passe à Satan, nazali maître magicien, mais ya liboso naza chef coutumier. Maître John passe à Satan, alias Mitterrand. Combo bapesa nga na papa na mama eza Mitterrand. Combo ya maître John na yako zongo na niveau ya vaudou na temple de Pluton tant na ke otanga magie noire. Tant batali lolenge musala na mezo sala mabalobi te. Faut kaka to nommer yo maître John passe à Satan. Pe à partir à lelo okomi représentant vaudou na Congo. Awa eza vide. Mais ndenge eza vide na tindelo yango lobi nango ekomi ko bimsambo. Lobi ndenge eza vide bo. Eza vide. Zomo. Caméra zomo là. Oui oui. Oui. Ndenge na zobi sa bata poto. Okozala partout oza monde entier. Ko yo kaso na tindelo yango mona bimsambo. Oh, démonstration. Na chagini na kati. Mona gini. Hello, hein? Mona gi vidit. Donc nazolo baboy, mboka nyoso zali na obimisela yo mbongo ya mboka o nyoso sa. Tala siko mbongo eza mboka ni. Mboka nyoso oyo kozala na obimisela mbongo ya mboka wana. Ezo za États-Unis, okozwa mbongo dollar. Oza wapi na Londres, okozwa mbongo France Suisse, okozwa ya André, voyage ancestral. Comment expliquer ba ndenge ni ça ni ba ndenge. Voyage ancestral ezali ke olali. Mais oza suwana te. Omona ba mutu mususu akolala, neti toto pia ba exemple ba ndoki. Ndoki akolala pumbwe. Mais esprit ekei na mo, mais lilingi na etikalo. Donc ndenge aza mobimba te mais lilinga mais esprit ebimaki déjà ke. Merci. Tous en esengo mingi lelo ndenge boza ibele liboso ya ba téléphone na bino, liboso ya ba poste téléviseur na bino, liboso ya ba ordinateur na bino pour na kolanda émission dose unique avec Berthe Djonga, moto na Nzambe journaliste mboka oyo naza na esengo mingi lelo na yambi mupaya moko po boyebi ki ndako na biso yambaka bapaya du jour au jour. Lelo na yambi li passe à Satan. Maître Mitterrand. Donc, il y a un maître Mitterrand, maître spirituel. De qui est spiritualité? Nani pe azana spirituel, azana maître spirituel, pe nana aza maître spiritualité. Nani oyo a pronostica na match et simbato et simbate. Est-ce que la magie est réelle? Voilà. Merci, maître. Mbote na yo. Mbote ka journaliste. Maître, na moment on dit aux gens te calme. Calme allez. Courage les amis. Voilà, maître. To yambi o lelo se présenter na liboso ya bato nyonso bazolanda yo. Ozanani. Osala musala nini? Comme on a maître John li passe à Satan, nazali maître magicien, mais ya liboso naza chef coutumier pour na botami na famille oyo tous appelés des 20 chefs coutumiers na niveau ya village ya na Congo central na village ya Lukula. Alors ngai tant déjà nazali ki bomwana nazali déjà initié na spiritualité ya chef coutumier. Mais na ndenge ya butu nazali ko envie ya déjà science au babena la vaudou.
naye ça la voyage ancestral na niveau ya temple de Pluton na Bénin esika on a lotangi la magie noire tant on a eu connaissance ya magie place ba ko pesi la kombo ya maître John di passa Satan donné naza awa na minute o naza représentant ya vaudou na Congo représentant ya vaudou ba nomanga représentant ya vaudou na Congo à l'époque wana mutu moko azalaki wana maître moko songolo pe ibanaki ici à Longwa na minute nga mutu na remplaçant donc naza na côté ancestral naza na côté spirituel siko na ba nyonso tangi wana oui oui est-ce que ils ont forcément ce qu'on a côté ancestral vous appelez donc il y a beaucoup de gens pour na beaucoup ndenge bando tous bazalaka ou ba kendo ba so mitakala wana est-ce que vous avez forcément bon faut la bon non donc il y a beaucoup à cause de la magie sainte donc il y a beaucoup à manifester à kana beaucoup ce qui exemple to komi 4 heures ou 3 heures y pouvoir na y et s'il mais quand on dit magicien manifester à la beaucoup à manifester à peine à moi le net aux abois n'a pas manifesté pour la naza magicien d'un côté ancestral naza ancestral les aides biloko oyo ya bokoko oyo biso ba indo to bosana bokoko mais biso toujours to bosana bokoko te to sala ka bokoko na biso ndewo ka ba benga ka binzambi nzambi est-ce que tu comprends oui ndewo ka ba benga ka binzambi nzambi congolais nyonso azana ba être na ye même yo posana ba être na ye ba obaba tela ba once ko ezali bokoko mais comme biso ba oui ba indo to bosana bokoko ya moment to perdre makambo ebele mais ndoki a manifestera kaka na butu voilà na bonga manano boye obi mambozo loba oui ça peut faire peur aux gens pour ba te belé mamona rara magicien azandoki muto ya asimba science azandoki muto asabodo mélange wana magicien za magicien ndoki azandoki ndoki aliaka mutu aime consciemment akolia mutu na butu na moi a regretter ndoki a manifester kaka suka de 4 heures ndoki na moi a manifester différence ezali magicien manifester à n'importe l'heure mais manifestation zo lobana poto yebiki bandoki musu ba pesa bana kindoki na biloba kolia nini mais manifestation zo lobana ya manifestation spirituelle a kosala makambo ya molili wana ou bien nini akope soki ndoki na moi boliaki biloko apeso na moi mais na moi wana te yo kokoma ndoki na butu sikoyo bakovya ko visiter yo mais yo liaki biloko na moi comme déjà liaki biloko na bango comme déjà relais place kozwa siko moye bakoya kozwila yo ok sikoyo esika basalelaka réunion mais yo liaki na moi ezaka te na moi wana yo kolia mamu kokomi ndoki non okokende kolala na butu ba esko ko visiter yo pa eso liaki biloko na bango donc différence ça makasi magicien azana tango sa makambo nyonso air nyonso soki aza vrai magicien soki na moi akosala makambo alingi kosala na butu akosala makambo alingi kosala mais ndoki te bato mosusu baza bandoki msu na pop na butu aza na pouvoir akomaka lion mais na moi akokoma lion te mutu mosusu omona na butu akomaka nguma mais na moi akokoma nguma te mais magicien akokoma lion akompe nguma na miso ya bato mpe na moi donc aza na aire nyonso akomanifeste mo différence nango siko maître spirituel ngana ni o bandelaka présentation na po bato ba nazali maître spirituel maître John Lipasa Satan alias Mitera kombo bapesanga na papa na mama eza Mitera kombo ya maître John na yakozongo na niveau ya vaudou na temple de Pluton tant na ke otanga magie noire tant batali lolenge musala na mezo sala mabalobi te faut kaka to nommer yo maître John Lipasa Satan pe à partir ya lelo okomi représentant ya vaudou na Congo siko to banana Mitera champagne
et outil au lobby Mitterrand et outil dans la famille. Oui, comme papa na champagne. Donc comme il y a champagne ezali lokola moi le lenge to vivre ba vie na biso to vivre ba délire na biso. Bato ba mona ba biso, batala ba biso le lenge zo fonctionner. Bango nde ba bakisaka ba kombo. Mais les combos na les vrais noms ezali Mitterrand. Mais combo oyo et outil na monde invisible Maître John passa. Maître John li passa à Satan. Pour une personne li passa à Satan. Le lenge na zo sala la makamunanga. Donc na musala musala ezol kende malamu. Ba moni ke faut ba pesa nga kombo kombo na ba signification na ngote. Bango ne ba pesa ngo. Yo mo e ba signification. Pour ba moni ke le lenge na sala musala zo sala malamu. Pe ba ko nommer na représentateur fodo. Na pesa au goût comment la kokota musala wana. Bon na ucho ebiso wa ke biso na famille tout ça la famille bokoko na biso na ancestral na famille tout ça déjà na ba coutume o ya ba chef coutumier bazebele deux ans makam na biso ya famille mais makamo nga na luka libanda na tanga ezali vodo na za ko via déjà science na ngo siko na mona toni na pesa mutu wana autant vous envier science wana fo au mona ba biso mutu mususa ko na ezala mutu te na mystère ka ne makambo ele kaka na ndenge ya mystère na za ko via bango déjà donc na ndenge ya mystique ya mystique mais na voyage pe na sala les voyage avion te les voyage ancestral place na qui donc se comprendre ko compléter magie noire pour na bato ba comprendre voyage ancestral te. Pourquoi expliquer ba ndenge ni ça les ba ndenge voyage ancestral les ali que olali nos asuanati omona mutu mususu akolala neti toto pia ba exemple ba ndoki ndoki akolala pumbwe mais esprit ekeli na ngo mais lilingi na etikalo donc ndenge aza mobimate lilinga mais esprit ebimaki déjà ke okoya obandi ko tokeye emsubola ndako moko omona ati ofond la porte voilà zate azate esprit na ye déjà zate mais ye moko kaka ozomona wana eza epave mais si akendaki lolenge moko voyage ancestral yo kolala mais mutu déjà na ndenge butu abimi ya mystique vous comprenez mutu na ndenge mystique abimi vraiment sikoyo mutu na ndenge mystique abimi kobima mutu abima hakuna po ndenge ozaboye yo lobo ko voyager ta matana moi ko voyager soki yo voyager bala mutu qu'est-ce qui peut t'arriver non au côté où l'homme mutu na la mukate bino ko mone lo la kofi a tu la mukate c'est que bato ba baza o bala musi ala musi ke bakosa c'est que mtu ana ke na été na o bizala ke ono mtu moko boya lala ki bala musi tanga la muki po to yo kama masolo moko boto utanga na biso mutu te ke mtu ana alala ki ba yo la musai ba forcer ya la muka tango bala musi ne ayokufa est-ce que ça arrive de punition sur bala musi on a force soki akufi ba ke sika esprit na yeke ezuli kamba soit kuna ne babomiye tant babomiye directement elilingi wana petika wana ego résister susté oh donc soka akufi kuna ezate po bola musi sika ndaki place ndaki okufela mais soka kendaki place wana zui problème te akozonga wana emsu menace kozaloleye bola musaye kuna déjà azo comprendre tant ko insister carrément makambo ya zo sala kuna ekokatana esprit kozonga pe ba azo problème kuna kasi problème ya mwana tant mususu bolukele problème kuna sko ba bomie na nko ba récupérer kindokeza mwebele mystère ba récupérer ye pues la lisusu teke alala ava pumbwa fo alala ale bino koto elilingi etikali nzoto eke kuna esprit eke kuna bango siko bazwe siko en charge. Est-ce que le porte-monnaie magique existe? Oui, porte-monnaie magique existe à quoi? Ezali porte-monnaie magique ezali lo wa midele porte-monnaie magique ezali loko oyo
soki lelo bapesi oyo yango yebaki elobi na oyo osenga makila omoni nga natunaki nalobi namoni yango ondire eza ya mondele mais yo olobi ke eza ya mondele te eza bokoko so bokoko yango ndenge eza boye ntango olobi ke magie porte-monnaie magique esenga makila oui est-ce que oyo porte-monnaie oyo ya kodi ya oyo ya yoyo eza na esenga bebe eloko te kodi ya esenga makila te kodi ya soko zu yango il faut batelaka ba consigne nango kosunga libota na kodi ya na libota mutu akolela te so yo ozosalela kodi ya famille mutu nyonso fo azala bien fo yeba kokabela bandeko na yo na libota na bino mutu akolela te mais soki na libota na bino mutu azolela kodi ya wana ekodisparaître ekobunga ekobuma mutu te mais ekobunga ntango ekobunga ekokendeka susu na mutu ya famille mais yo otikali siko bongo et puis dede faut ozala na système ya kosala badon na baofelina place nyonso yo olingi kokesa bado bamerci wana yango eza pouvoir na yo donc kodia eza eloko na biso baindo eza na inconvénient moko te o mutu akufa o mutu abasenga sacrifice non porte-monnaie magique yango esenga sacrifice donc mboka nyonso yo ozali kodute na yo te soki obengi ngai kaka oyo na kotindela yo o mboka oza na posa ya combien awa kode eza mbongo ya libota na yo montant nyonso oyo kozala nango kodeklare ekobima est-ce que vous comprenez? Oui. Montant nyonso oyo kozala nango posa ekobima sikoyo mitera champagne lelo mokili mombi yeba yo oui na kombo wana ebele kutu bakanisaka mitera champagne yango aza mpaka aza nzoka nde jeune oui so ndenge osalaka makambo oyo est-ce que eza na bato mosusu oyo lelo oyo osimba mpe bakenda liboso naza na bato ebele mais omoni makambo ezala lokola médecine vrai docteur alobaka te mutu oyo azotraite vrai docteur abombaka malade ya mutu donc biso toza bato te oyo ofandi na plateau bandi kotangatanga ngai yasimba boye wana so omoni mutu aotanga bakomba bato ya nsima eza lokuta ozoluka bese soit oluka osaliri bakomba bato voilà po mutu mpena kokoperaka na ye ayaka epa na yo place ya bino mibale bato bazalaka te après lobi oleki na plateau ke yo olobi ye osimba ye eza bavantire tozomona bavantire ezoleka tro na bayoutube ya bamaître oyo baye lelo ebele babebisa misala oyo oya boye oyo nga na simba mutu ekingande oyo nga na simba boye mutu oyo bokoperaka na ye na bato bazalaka te ntango bosololaka soki yo okomi koleka na plateau oloba boye seki eza lokuta ozokosele makambo donc bato batalaka biso fo bazalaka mpe mayele base comprendre ce qui est maître mosolo nani maître lokuta fo kozwaka temps ya koconserve mutu ntango ozosola na ye mpo bavantie ekomi ebele omoni lelo bato bakomi kolatela bino omona boye maître moko alateli oyo banzambala alateli oyo bachapeau aye na plateau abandi bango koloba n'importe quoi est-ce que yo lelo na koloba lelo moko est-ce que omona déjà à part audience avocat alati torche na ye azoki etambola na nzela jamais ozo comprendre toujours ntango ekotaka na nzoto elamba bonganga na kati ya temple ndenge omoni bajuge baavocat alataka elamba wana ntango azokende koplaide oubien basango omona eza sango azotambola na sutani na ye na nzela jamais alors yango omoni biso awa toyeli bino basutani te mais toyeli bino kaka ndenge tozaleli sutani elatamaka na ntango ya mosala sutani ekomi sikoyo eloko moko eza omoni basutani oyo bato bayelaka bino aye na plateau alati basutani eza basutani oyo mama kinganda atongaki yango tata kinganda atongaki yango po soki eza sutani ya spiritualité ya ye ya mosala fo ezala sacré fo elatamaka na jour oyo ya temple sikoyo osimbaka bato na badomaine nini ngai naza na kote ya kodia okozwa yango oza na posa ya nomination ya mosala okomata soki mosala ezokomplike yo nomination oza na makambo moko boye bozokukisa pouvoir ndenge ezalaka ka bapropagande
au gagner pouvoir wana au comme à la place oyo zolinga au comme à député au comme à député au ministre solo au koma ozana posa poste na musala nomination matproke ozana mbasu ozana maladie oyo esilaka te ba paralyser uta ba bwakela yo kokaka te na ba o ba botaka te depuis banda botaka te na kopesa ye mabota bana ona opesa eza bana tanga te mais bana opesa eza bana o nzamba opesa yo mais ngala ko débloquer ka esika bakanga yo donc yo débloquer ka na ko débloquer ka esika bakanga yo bon nzamba sala te mutu na mokili wa bota te pour ndeko zo ndima magie wana ozo comprendre obanga ndeko zo loba ke non na magicien muta kobanga ni susu wa ozwa osenga bana non dans magie noire ozo ba te na loba bien na pesa ka bana te misala ebele na kenda ngo na pouvoir ancestral nga mingi naza basé na ancestral na yebi ancestral makasi même oyo nazo aider batu na sens ni batu bazo kende mingi kozwa porte-monnaie magique ba yebi école inconvénient bakoko seka ke za inconvénient lobi na oyo koma mutu mais ngai na meme bino bukoko oyo ya biso po ozwa ko oko moyen ya ko se vivre moyen ya kokoma riche mais oteki mutu te osala mbongo ya libota na bino ozo comprendre de nazo bate so batu ba comprendre ka ndena zo bisaka bango omoni ke awa eza vide mais ndenge eza vide la tindelo yango lobi nango ekomi kobimisa mbongo lobi nango ekomi osanza mbongo moto okokanga boye kamera okotengemisa kamera mpo nalakisa mpe bato mwa moke bamona yango ke eza vide mais bakomona yango ozomona omoni ndenge ti ndenge eza vide boye eza vide ti ozomona kamera ozomona oui ndenge nazoyebisa bato poto okozala partout oza monde entier eloko oyo kasi na tindelo yango komona ebimisa mbongo oh démonstration na chaki nini na kati omonaki nini eloko te omonaki viditi donc nazoloba boye mboka nyonso ozali na obimisela yo mbongo ya mboka oyo nyonso osala tala siko mbongo eza ya mboka nini mboka nyonso oyo okozala na obimisela yo mbongo ya mboka wana eza oza na États-Unis okozwa mbongo dollar oza wapi na Londres okozwa mbongo o France Suisse okozwa yango ezala oza na Canada okozwa mbongo ya Canada ezala oza na Belgique okozwa mbongo ya Belgique ozo comprendre donc eza limité te ke kaka na dollar ezala mbongo nyonso oyo oza nango mposa yango okozwa alors eloko nazoyebisa bato bo se comprendre donc porte-monnaie magique yango ezomema bino na baliwa okoteka bato ba inconvénients ya songolo mais oyo ezali code ya na bino ya libota donc okoteka mutu te mais okomi na mbongo oza sans condition okomi na mbongo et bandi ko produire nango sans problème ozo comprendre oui ok siko tomoni démonstration oyo osali oyo siko ye mutu oyo yo olobi okotinde akozwa eloko wana ye awana kosala yango ndenge yo ozosala oyo ya osala eloko te ngai kosala deja nyonso koto ye ntango kaka ekokende ebandi kaka koproduire soki alingi ya chaque jour pas de problème soki alingi ya chaque fin ya semaine yeka so différence nini eza wana ya chaque jour de différence eza te bato mosusu balingaka bango mbongo ebele te eza na bato mosusu barevaka bamillion eza na bato mosusu azoreve nayeka mbongo moke différence eza wana te mais mutu aoreve bamillion porte-monnaie moke boye batobisa mbongo moke oyo kolanda ngo te mbongo montani oso ekobimisa awa eza eloko te oyo batekaka na bachinois o porte-monnaie oza porte-monnaie mosusu eza kodia eza code ya mosusu oyo babengaka code ya fumululendo donc eza code ya mosusu eza bokoko atomoni yango moke mais eza na kapitango ekobimisa mbongo ebele okokama Mitterrand champagne oui toyoki baartiste ebele babwaki yo sikoyo na baartiste wana nyonso yo mpe osokana bango matira bango mwa systématique te nasalaka eloko te naza kaka fanatique
napesaka mbongo nanga mpo babwaka nasimbaka bamisien te nasimbaka motu te. Mais sikoyo oyebi ke différence eza makasi entre bonganga wana mpo yoza bien bachenete bien baspe chaine moko boye avanda na ye donc so moto akutani nono moya bulele okutu mabe eza te mbo kasi makambo oyo yango toloba ntango oyamba bato motu mosusu azoloba apesaka motu mbongo mais ye moko aza na lare te. Yo moko ntango ozoloba opesaka bato mbongo yo moko fo ozala na mbongo fo ozala exemplaire. Est-ce que vous comprenez? Oui. Ba magie échange, la magie à kala boyebaki ke waza salité. Lelo un vrai magicien faut na bandako, faut na mituka, ozana mbo. Neti ozana bandako. Bandako ezali, bon bandako ekozana. Hein? Faut na mituka, ozana bandako. Et c'est pour comment mettre yango ba accorder bandako parce que ba tuna na comprendre ngai. Tu bate pele ozomona ba mettre. Tozomona tipi ba client bazoloba. O mettre mso boleka ke ye apesa bato mbongo. Mais ye moko azana makolo, azana ndako abiete, mais ye aloba apesa bato mbongo. Et tout ça peut ba confusion. Tout ça rappelle mitunati. Na ba client mususu, ah maître mutu ala apesa bato mbongo, mais ye moko ta mutu azana mpieto. Voilà. Faut un premier exemplaire pour o la sabatu ke mbongo ezelo côté pa na yo. Maître Mitterrand Champagne. Tozongi sikoyo na dossier mosusu oyo ezoamburie bato lelo ntango match ya léopard ekomi mpona qualification ya tomoni oyo asali video kuna ngai maître spirituel ndenge eza boye mondial oyo bokokende ya idi alobi bokokende te lobi bachange babengisi ye na ministre basololi o bokokende sikoyo loba nano Mitterrand Champagne. Est-ce que vous les maîtres spirituels vous avez vraiment la possibilité de pouvoir pronostiquer pour travailler match? Bon, Kacher a travaillé un match. Nous avons direct. Nous avons direct. Kacher a travaillé un match. Kacher a Kacher a sa makamnaï. Match est allé pour la mettre spirituel. Bah, oh, bah, pesa kabi. Est-ce que vous comprenez là? Bah, oh, bah, pesa kabi. Kaka yé di wotangi, tango kendaka na. Pour nga na yebi ke danga na kamba ke kufukama atiki makambo oyo kaka ye kaka su lelo su so ye koloba su tokopola tokogani a changer de maloba tokogani de lelo togani te omoni ba makambo susu eza inutile kobeta rango ekozala ka ba base kaka mais ce qu'on a mis cho yo ngaya idi na makambo na koleka donc dans une comparaison, mais la émission qui est dans la charge à Congo, dans un représentant vaudou na Congo. Na kolobate qui est danger, na danger non. Ou tu benga qui champion, oui champion au batu baebi. Mais les lopes ba champion ba bima sous. Mais vous comprenez? Na match, yo si ko kopesa mutu bi pe Léopard est gagné. Match est habillé. Mais oui, ça va sur le listing. Il a coupé sa vie. Oui, il a coupé le bango. Si maman Kambo, on va mettre le bébé. Il a Luka Zangai. Oh, tant que Luka Awa. Yoka, on muta Luka Mutudenga, petit Makambo, ça m'a dit la belle. Dans un guide, mais la tête, pas vidéo, il y a battu belé. Qui va mettre belé, parce qu'il va vidéo, à part il dit moi. Dans mon âge, on va mettre un bazo Luka Mbo. Il s'abaisse dans mon bazo Luka. Yo, comment Mbo Kanayo. Ok les goloba qui ba kopola ba okende te ils ont un sens te ozoluka oyebana na elobela bana bolo est-ce que vous comprenez okende coupe du monde te c'est pas bien pour moi tout les na lobi to okende coupe du monde te Léopard vous a qualifié te siko après nango to za pe qualifié te mais yo lobi ka être gagner 2-1 yango moni fatika na maloba oya liboso yango ninga osala ntango changer maloba yango epesi pe pour monde entier ba monaki pe monde entier ba yoki ozo comprendre de lo monde a d'autres sa différence ba tu ba comprendre Kacher a ko travailler match te muta travailler match eza magicien ici oye alobi azape magicien ba Kacher pe azape magicien c'est wana na yebite mosiko nizela nanu wana na yebite Mitterrand Champagne oui tokende koto toyebi ke
ba catcher wana bazapi ba magicien. Ngana ebeli catcher azapona ba tête dans le vide la lelo tomber a gagné. Mais forcément parce que la ngwa. Oui, on commis déjà dans le niveau à l'écolo. Non, tête dans le vide na kopesa motobi eza différent. Kotika gardien qui dit ba pour billet kota eza différent. Donc il t'a mazoloba nga pona nga na bona yebi. Catcher na mona ita travailler match. Même aux ba Ligue des Champions ya bamboka libanda ba match ya makasi baluka ba catcher ta et puis combien de catcher bazana ba Amérique. Est-ce que baluka bango au travail match ezali pona ba magicien. Si yo ozo lancer message nini na bato nyonso bazolanda ko na mamba match we utoleka awa auto poli to longwi. Donc kesoki lance o to koloba mbala sima. So tozana match na mboka bakonzi bazwa pena temps ko solliciter bana lobitenga ya ko sala sélection moko ya ba magicien. Mais on a besoin numéro 1 représentant Vodou. Mais Nazar numéro 1 représentant ya Vodou. Est-ce que Batinho se base la recherche à Vodou? Mais ça le voilà dans une zone ensemble la catholique. Batinho se base la catholique. Non. Bazwa ka temps ya ça la sélection ya ba magicien. Est-ce que vous comprenez? Pour tout ça pe na ba magicien oyo ya malamu na ya mabepe bazali. Tant mususu basali sélection wana batika na croyance toujours mort. Pour toi la croyance à mort na mboka o ya makasi. Mais yo za mtamonde wana mort est-ce que mamba salaka ezaka vraiment réel to ni te lelo souté azaki ne makasi na kala mais lelo souté. Non mort souté. Lelo souté donc lelo pena lelo souté. Même sozo boudeka pour na vie. Ba budaka mututé o na TV ngalo ba ce qui est vrai. To tina kinya wati. To tina match to na facile ko tshaba 5 bi. Ce va c'est qui sélection tant musubiso de ngato bimsa babi. Lelo souté poto utina match na kini. Bato to chobeta ba una ba magicien na ba laxi sikoyo kibango. Moni ne poto donc kuna pena ba travail ko match ezaki si bon quand match ezali. Match pas aria ballon mais match ezaki wana maître Mitterrand champagne mutazo confirmer bino que match ezaki. Match eza pamba te au grand jour. Bon va passer révéler ba pronostic. Quand il pona mamba match makamba ba passer 3-0. Bon makamba ba passer na linga sokolo bango te. Ouais au bon que le moto ba mondimi bango moko ba yeba les qualités na ba makambo zo se passer na monde pe na mboka na biso ba comprendre que qui est le vrai pasteur wala za pona ba chrétien. Mais pona manga penza mamba pasteur na lobaka mi mamba magie. La loba mi pe mamba pasteur te. Siko yo pour na mambo etali bonzambe. O considérer ngo ndeni. Ngana o considérer bonzambe ndeni ngaza na magie. Nzambe azali na époque aza sata pe azali. Nzambe na edinga lo bakazamba azali sata pe azali. Oui, nzambe na sata ba utesi kamoko. Ezande sanzambe nde atika sata pembeni na yo. Salama kamna yo ngapena osama kamna. Minza ba utesi kamoko. Do sata azali nzambe azali. Toza na denzela batu balingi balanda kozala chrétien batu yo kaka. Olingi olanda boye yo kaka. Nyonso na monde tozala tout est possible. Mais yo zali passa. Ya Satan. Oui. Siko on peut la petite histoire ya côté kuna bien. Pour yo zali passa ya Satan. Donc mama solo mususu ezaka caché. Ba masolo mususu babeta ngo na TVT. Awa tozaka na ce qui est vrai nde na talisi bato monde entier bozala décourager te soko yebiki okenda esika moko boye esimba te oluka porte-monnaie magique esimba te oluka mabota esimba te ozana ba maladie moko paralysé esimba te ozwa te kobenga ngai na plus 243 85 197 67 69 plus 243 85 197 67 69 soko benga n'importe les ngai moko mettre John na koyamba yo problème de sozana même otambola na 10 mètres 20 mètres et simbate na ko résoudre soko mettre bato baza musika traitement na bango net mutaza malade on va donc traiter ndenge ni ko mériter kiss
na traitaka déjà bato baza na mboka musika soka bengi ngai place à cause de l'information ka mingi naza na bato kala na mboka libanda bon bato nga na sunganga bazaka na mboka libanda soka bengi nga place na pesi information voilà tokomi na suka ya émission na biso soki oza na message moko ya kopase susu na bana kongo nyonso balandi yo pour mettre Mitterrand champagne biso na toyokaki na kala na kombo mais bomoni que c'est un jeune oyo lelo alobi ta edingo eseleki ta moromoro eseleki oyo eza ta na bango oui makambo nyonso eza na ta na ta bato fo bofongola matoi boyoka mbala nsima so toza na match na mboka tokosenga mpena bakonzi ya mboka bazwa temps ya kosala sélection ya bamagicien bayeba mpona kopesa force ya congo équipe ekoka koganye mpona bamboka mosusu basalaka yango ozo comprendre basalaka yango basangani mpo bapesa force ya mboka na bango eganye dede eloko na koloba baclient oyo bakomomona lokola bakutana na bafaux maître bakomomona lokola magie eresistaka susu te magie ezali na monde ifo toyebaka eloko moko toza na pirate toza na original ntango soki okutanaki na pirate me mbala nsima soki obengi nga maître john okokutana na original na kosunga yo na oyo nyonso oyo ederangeaka yo siko maître john eloko ekamosinga olobi ke bamormor bango nde bazwa opportunité ya kokutana na kokutana ye mosusu epa bakonzi bango nde bayebi ti bazwi temps ya koconvaincre bango ya kozala mpe na place ya makambo futi mais soki moto alingi akoma député lelo maître ozokomisa moto député mais yo moko okoconvaincre mpe bakonzi te ke bayamba yo non est ce que okozala na relation ke ozosunga député au ministre solongo okobeta masolo te eza bamisala moko eza secret mpo ayaki epa na yo nde eza totala na bainternet to ape bamaître toyebani soki lelo ke basollicite yo so bino moko bajournaliste bokolobela yango maître kingandi bazoluka yo oui est-ce que vous comprenez? Ouais. TV kaka makambo nyonso elekaka na internet. Merci beaucoup maître Mitterrand Champagne. Merci na ndenge oye ko rendre biso visite. Vraiment tu dis que ezamba la soukate peut-être na ba séance prochaine tu dis que tu ma match ngi banda watu yamba yope pour ba konzi quand même ba raisonner ba benga peyo. Voilà, to comme na souka. Merci équipe Mbaïda la Chobinzonga, tout le monde a bien, Ciao.